Pasi mingi ekoleka, Nkolo yokelanga, Nkolo yokelanga. Natukami mingi, Nkolo, Nkolo kolembanga te, Nkolo kolemba ngai te. Minyoko eleki mingi, Nkolo kobwakanga te, Nkolo kobwaka ngai te. Bayininga mingi, Nkolo, Nkolo kotikanga te, Nkolo tika ngai te. Oh, pasi, pasi mingi ekoleka, Nkolo yokelanga. Amen. Toza en plein chantier. Libota Ngaba na chantier boza nango, ese bokoka? Ese solo bokoka? Bokoma lokola Pétrole Congo. Avec beaucoup de volonté, avec beaucoup de détermination, Yahweh akopesa bino bomoye po bosala. Mais une fois bobongisa façade, même en plein travaux, façade extérieure ezala lokola nzuluka nzuluka te. Bien sûr que boza en plein travaux, on peut pas vous tenir rigueur. C'est vrai kakosala batravaux, boza na kati en plein kosambela mpe bino bosala batravaux, faut ezalaka compliqué, mais Dieu vous viendra en aide pour vous réussir en tout et pour tout. Libota mpe yanga babotala mpona koya kobengaka ndeko na bino awa, eza difficile soki kola apesaka courage ya koya te, parce que omoni totamboli besika nyonso, etikali kaka deux églises, est-ce que je peux dire? Mais awa na bajeune ezalaka benda bika banda banda nzela kobima na Ngaba 3, nzela bajeune demande. Est-ce que vous aurez le moyen ya kopesaka bajeune omwa soki na bango même ntango nabimaka, bousculade ezala te? Nanu te, bo baza kuna, mosusu bawuti ti Ngaba 3. Donc soki ndeko na bino aobima, faut bomoni bango, bosoli bango nyonso ensemble, mpo nazala toujours kocalmer. Na koma otelema mpona kocalmer bato te, mais bisika nyonso otamboli, kimia. Donc boyeba kotraiter bajeune nyonso baza wana, tokane kopesa bango mwa ndenge esengeli. Bamosusu bakomi na foto na ngai lokola député, donc motambola yango na maboko te, bazwi yango wapi? Na bo bazwaka bafoto, baza bien baphotographe. Asasali na calendrier, natali na foto nga moko, mais foto ewuti na Union européenne, azwi yango wapi? Amen. Libota Ngaba, c'est bon, parce que bolingaka église na bino. Alors bosala effort, botondisama na bolingo. En plein travaux, réussite ezala. Tokani plein travaux, bozana na problème modèle ya babâches. Mvula eyikani awa, toyebi te bosambela wapi. Bozala kuna bato ya salongo na salongo, to bandokota losambo, ata église, ata mvula eye ebeti 2 mois, ebetela biso na salongo, ebeti, topoli, tokabuki. Oyo akokima azala te. Mvula eza ndeko na biso. C'est vrai que eyebandaka oyo ya mvula ndenge kola nosaki, oyo ebandi ntongo ti butu, ebandi butu ti ntongo ti 10 heures. Ya longtemps entre temps, bamvula na soki ebeti ntango molai, handicapé mpona misala ya batravaux, bosala mpenza bien te. Tosengaka epa na Nkolo akata bamvula wana ya molai, ya longue durée ezala te, parce que ekocréer bainondation, ekocréer baproblème sérieux. C'est vrai que ya batorrentiel eza deux, ntango ekoyaka na batole, bobongisa bien mpo batole epumbwa te. Libota Ngaba, c'est bon, parce que bolingaka église na bino, bolembaka église na bino te. Yango wana Ngaba eboti bana nyonso balandani landana kuna. C'est quand même bien, parce que en plein oyo tokotaka awa, ça sort toujours de l'ordinaire. Sur ce, Kolo apambola libota Ngaba. Parce que so otali bien, année oyo toye awa ta trois fois. Trois fois l'année oyo, mais c'est beaucoup. Epe na yo kokamwa, banda ebanda Ngaba de toke kaka deux fois, Ngaba trois, Ngaba trois, deux fois, mais awa plus de trois fois. Oyo ekoma kutu quatrième fois, mais c'est grave. Mais alors place yango, nga na bando okanisa place yango monene oyo, place yango, comment, qu'est-ce que vous allez faire? Donc ça veut dire que boluka bamoyen. Nkolo asunga bino. Plus tard esengeli koprogresse, soit progrès ya kuna, soit progrès ya koto, parce que kaka boye eza moke. Batoilette wapi? Parking wapi? Bato bazwa mituka baotya wapi? Alors c'est grave. Alors un jour bosala place ya se, place ya mituka bongo kuna bato 2 1 na 2 kuna bamati likolo. Donc parking eza na se, parce que mituka eza très important. Nana boza sûr ke bozwa yango te? Ah, c'est vrai, namoni po place boyaka na bamoto. Moto eza bien, eza camarade ya moto, mais ezalaka camarade mpe ya moto te. Gloire à Dieu, Nkolo ndenge abatelaka bino, mais ezalaka très dangereux. Alors soki botambola likolo ya bamoto, boyebisaka mokumbi kumba malembe, kozala presse te. Vi babatelaka yango. Tokani ya boye ana besoin mondimi nyonso ya liloba landa église mpona but ya matériel te. So olanda église loba po te ozwa boye, po okoma grand commerçant, po gagner loterie, okotikala kozwa yango te, parce que oza kovise matériel. Mais so ozovise salut ya vie éternelle, lobiko ya molimo, Nkolo akobosana bino ata moke te. Mpona kozwa salut ya vie éternelle, ozala bloqué même na matériel, na makambo mosusu ya nzoto ya defo ekokokisama te. Omoni ondire esali retard, mpe omoni olini même na Nzambe na yo. Gloire à Dieu. Vous avez toujours été des infatigables à ce que je connais. Je sais que Ngaba, Bwakaba, infatigable. Yango wana, continuez toujours à être comme cela. Fura omole mpona kolanda liloba, Nkolo akotika bino soki moke. Ayebi mpasi ya moko na moko, ayebaka kozanga na bino, ayebi quand est ce que moto akozwa, ayebi quand est ce que akosalela telle ou telle personne. Vous savez que je toujours dans la journée que na église un jour ya pompage, namoni bazotongisa bango, bobima wa bobima pompage. Ah, nabi na bango mokolo mosusu ka nde de tourner boye, mokolo mosusu viendra un jour, quelqu'un viendra acheter quelque chose mpona esika mpona bino. C'est pas que tour nga nake kuna, babi moto moko abimi, ayebisi bango boluka esika, nasombela bino esika. Soki moto moko asombaka lupango boye, atongi boye, ebongo ebele na bato bakosomba te mpe batonga. Moto moko nde asali baimmeuble nyonso, ebongo tout ce monde qui est là, eza teke ya bato basombaka boye na bamama basombaka, sombi lopango nde batongi. Alors tout le monde qui compose l'église ya Ngaba, ça serait impossible? Tout ezali fort fort possible. Boza toujours comme Jésus avait dit, bosala, travailler non pour la nourriture qui périt, mieux vaut que puissiez travailler pour la nourriture d'en haut. Ezali teke molimo kende olia fufu kuna likolo, non, molimo emona esika malamu ya vie ete éternelle. Vie éternelle eza très important ke mbongo. Vie éternelle eza très important ke libala, plus important ke bana. Vie éternelle eza plus important ke biloko nyonso bomoni ya mokili, mpo nyonso etikalaka, nyonso etikalaka na mokili oyo ya se, mpe kotala yango etikalaka. Ye anosaka te ke nazoya kozwa yo lelo. Botala bandeko na biso oyo batiki mokili na Turquie, na Syrie, na inondation, plus de 20 000, 30 000 personnes. Ça veut dire ndenge bozalaka na stade, divisé par deux, nyonso bakei na mokolo moko. C'est pas possible. Est ce que j'étais pas des hommes? Est ce que bazalaki na baprojet te? Est ce que bazalaki na désir te ke lobi ntango tokolama tokosala boye? Est ce babongisaki te ke fiancé na ngai tokobala na samedi? Est ce babongisaki te ke mama azokende maternité bientôt? Tout ezalaki en place, mais subitement ils sont partis. Voilà, même ntango oza na liloba, kotiaka baprojet d'avenir te. Babimisa adage na mokili: l'homme propose, Dieu dispose. Ne faites pas tout le temps des projets. Eza inutile ke ntango nakozwa boye, ntango nakokoma boye, ntango nasimba boye. Yawe abongiselaka bino nyonso sans ke yo osala projet. Tikaka na kati na bino mokano na Tata ekokisama na kati na bino, me yo moko kosengaka te. Sengaka kaka Nzambe ebatela nga jour ya suka namona miso na yo, mpo eyaka brusquement. Même malade eyaka, esilaka mpe na mokano na ya moto akobela mingi, akokanisa ye nde akokufa. Me oyo abelaka te, mpo abeteli bako akwei, akei, me abelaka te. Me oyo abelaka mpe avandi te, suki pembe. Frère et sœur, liloba boolanda mpo na biloko ya mokili te, me tika un jour souvenir nde botonga boye, bosala, bozala na exemple ola Petro Congo, malgré baza na place vaste koleka awa. Me tala eloko bazobeta wana, bato bayotuna mbongo ao bozwi epa leta, ata eloko te. Mais komi komata, bientôt bakomi na finition. Mais soyez comme eux, mpo nayebi ke Ngaba eza église quand même monene, bozalaka mpe na volonté mpe bokoleka kutu même na Pétrole Congo na nombre. C'est vrai ke bango bazalaka eyebanaka te, eyaka na ndenge nango, babimaka na ndenge na bango. Amen. Mais bolingo balata yango na kati ya mitema na bango, amona on dirait bénédiction nyonso, on dirait sando tono etengama, donc mobimba kuna ekenda kuna epa na bango. Détermination na volonté bazalaka nango na mitema na bango. Cri de guerre bandako nonse ntango nakomaki, c'était une surprise pour moi. Mbongo ekufa, lokuma liloba emata. Ah, ils n'ont jamais vu baprojet charnel na bango. Oyo bazo jure que projet céleste, projet ya esika na bango kosambela. Voilà ce qui a toujours été comme apanage pour eux. C'est à tel point ndenge bamipesa mobimba mpona kosalela Nkolo. Nzambe abosanaka bango te, atikaka bango te. Je sais bien ke Ngaba mpe ozaka, bozaka na mwa niveau, mais plus tard Nkolo azosenga bozala mpe na niveau elongwa mwa ekoma bokoka ekosalema. Donc plus tard vous devez progresser, soit là, soit de l'autre côté, po te eloba bozala na place moko vaste. Tokani, hein? Mais Nkolo azosenga bino ke plus tard emata, emata, mpo bozala na place moko calme, ya choix na kimia. Tokani, hein? Libota Ngaba, merci beaucoup na courage na bino, na bolingo na bino. Nkolo akotika bino soki moke. Yawe akobatela mpe akosunga moko na moko. Yawe abatela mpe afongola nzela ya libota. Un jour ata moko asomba abakisa, eza impossible, hein? Tout est possible à celui qui tosonge mpo na Tata Nzambe na bomoi, Tata mosasa lola mpe na se. Matoni mpe lukumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no monene mpe na bobotano. Yawe Nzambe na bomosa mpona otambwisa bapona no, pesa nkembo, pesa kimia, pesa esengo kati na mabota. Libota no bazali mpona koluka boyengebene na yo, Yawe Nzambe na bomoi, mpe koyingela na bokonzi na Tata. Bokonzi na nkembo ezali malamu koleka nyonso ya mokili. Limisa libota na mabunga nyonso ya bata masumu, tangala libota mabunga te. Boyengebene ezingela libota, nguya mosantu esalela libota, kimia ezakata moko na moko. Oyebi bileli na bango, bitungisi nyonso na bango. Ti ete bolingo Tata, Mwana, Mosantu eka na likolo, yika na kati na bango, esalela bango, esunga bango, ebatela bango. Nguya mosantu esalela moko na moko, eza bafrère, eza basœur, ezala bilenge, bazingelama na nguya na mokano. Yawe Nzambe na bomoi, ekokisama kati ya libota na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Mosantu, libela libela kino bomo na seko. Amen. Boto na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci beaucoup. Nkolo abatela moko na moko. Merci prophète, atondi botondi. Merci. Pour deuxième fois tokutana, mbala liboso toyambaka yo ntango église ezalaka na sens wana. Oui, na mabele. Bourgmestre, oyo na mabele. Nasepeli libota, mbote na biso. Naza na esengo kosangana lisusu na bino, surtout koyamba prophète ensemble na bino. Nasepeli parce que prophète alobi mpe makambo ya construction et que nazali moto ya liboso oyo nayaka na badon ya basaka basima. Merci beaucoup. Je crois na enveloppe mpona bamabende. Donc libanga ya liboso ekotaka na église oyo ezalaki ya ngai, mpe na yango nasololaki na basali, nalobi ete construction ezali mpe boyei na nga etombe. Na message oyo prophète aye nango mpo totonga ngaba mpe esila tokokana na bandeko ya Petro Congo. Mpe tokoki koleka bango. Na yango na presence ya prophète na profite mpe kopesa contribution na ngai. Merci prophète, naza reconnaissant parce que mosali ntango awutaki place ayaki na mise en place bosalaki, alukaki ngai, tozalaki nano tokutani te, ayaki na bandeko na ndako kuna na Limete mpa na nga, mpe alobi ete prophète tosololaki na ye comme ayokaka makambo masango na yo mwa mingi. Ayebisaki biso ke ndeko wana aza très proche na eglise, bobosana ye te, bosunga ye. Na profite nazwa benediction ya prophète parce que boyebi ete ngai naza acteur politique et que tozokende ba élection. Na informe mpe prophète ke ba numero ebimaki, toza na campagne électorale. Na postule na Moamba awa, numero na ngai ezali numero 35 comme candidat député national 35 na Moamba, mpe candidat député provincial numero 5 awa na Ngaba. Mpe na yango nayebi ete elongo na libota ntango nazalaka na bino ntango nyonso. En fait, pour votre information, natongela bandeko mpe pont awa oyo okoti, bazalaki na difficulté, bokweyaka ntango nyonso ntango bazoya église awa, nde bakomiselaki nga message, omoni natonga pont wana, okoti na kimia mpo kobima na kimia. Et puis chaque rentrée scolaire nakanisaka mpe libota awa mwa bakaye, chaque fin de l'année mwa sakombi ya loso libota mpe ezwaka. Mpe na yango nalobi ete nga mpe nakomi na posa na bino na moment ya campagne to na moment ya élection oyo eza le 20 décembre, akozala na posa ya soutien na bino sous la bénédiction ya prophète. Merci beaucoup. Merci, kola pambola bino libota bango oyo bakotala bakotya maboko. Nous avons l'assurance. Merci beaucoup, prophète Alobi.